Bandeko na kesiko na makambo ya retrait ya M23. Ndenge na ebisaki bino jour wana. Programme ya retrait ezaki déjà arrêté en Amérique. Ezaki arrêté en Amérique. Na réunion ya suka o basali. Ce n'était pas une simple réunion diplomatique. Ba officier militaire ba prendaki part. C'était une réunion de techniciens. Parce que objectif ezalaki yako obligé Paul Kagame à retirer par soldat naï. Awa ba pesie injonction ezali sous makambo ya exhortation te. Nous exhortons au Rwanda de cesser de soutenir le M23, tout ça. Il n'y a pas question d'exhortation ici. Awa ba pesie injonction. Alongola basoda naï. Mesure de défense rwandaise. Amérique a lobby bokendeko installer le yango wapi chez vous. Au Rwanda bochango kuna. Basengi ye liste ya ba armes lourdes nyonso oyo ye amema na Congo. Tala woza na Donald Trump. Après ono Amérique nde mutu alingaki a éliminé Mama Denise. Tande bozo kwa na mitambu. Diversion. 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 Et chronogramme ya retrait na bango. Rwanda sengia bondeli Amérique na Congo. Etikala nango secret entre biso moko. Bo publier yango te, pardon, bo publier yango te. Nakobima na ngai, nakobima na longola basoda na ngai. Mais chronogramme oyo bo publier yango te. Miso eza milai. Miso mona partout. Miso mona partout. Kagame sengi ba publier chronogramme wana te. A promettre kazolo ngwana kimia. Il faut basengi amema liste ya ba armes lourdes oyo amema na Congo pona koboma ba congolais. Basengi liste wana na Amérique yaka nango. Tango babenga basenga ki na kimia awa respecter accord. Kagame ke na biso boy. Mais awa batie singa na kingo. Il faut sikwa bimisa liste wana ya ba armes lourdes nyonso amema aboma nango ba congolais tout ça. Ce qu'il y a des armes non conventionnelles là dedans. Mais pas sanction muso ekoya. Ba sanction ekoya total sko minduki oyo Monisco aloba na biso ke bazana armes sophistiquées. Les armes sophistiquées. Pas bimisa yango sikoto monango lelo yo. Soba misi ba minduki ndenge wana kaka Amerika koboya. Aïe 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 aïe. Alors retrait na bango na Nord Kivu. Parce que basenga ki bango ba déterminer ba zone oyo retrait kobanda. Babandi yango na territoire ya Lubero na Nord Kivu. Na mboka ya Kimpese, Kimpese je crois eza secteur, voilà. Viva na village ya Vivamana bami retiré. Ilambula bami retiré. Musimba bami retiré. Munyako Ndomi bami retiré. Oyo eza information ya société civile. Société civile locale ba confirmer que na Kimpese banda le 24 parce que opération banda ki le 23 banda le 24 oyo le 25 ba bureau ya l'état etikala vite kisi koyo ba o banda ko kipe ba bureau mususu bazo kende ba bureau ya l'état etikali vite na Kimpese. Mesure o bango bazouaki obligeant les motards les ports de gilets. Mesure wana il fallaki ba mettre en application le 24. Balandeli yango le sous-souté. Tango kaka coup de fil et quoi bango retirez-vous. Un autre élément. Ba ebisi bango to yebi modus operandi na bino. À chaque retrait
bopiyaka, boviolaka, bobomaka batu. Soki kaka toki ke makile tangi na place bozo longwa. E ukweye na mapeka ya Rwanda. E kolata Kagame. Ni pillage, ni massacre ya population, ni viol. Et ça les mateto kata e côté. Parce que ya Uvira. Oyo elega ina Uvira. Nega tobele laka. E koma ina mato ya médiateur. Bango nyonso bamonaki oyo elegaki na Uvira. Panake bango banda okosela armée na biso, nzoka nde médiateur na Mondo Mobimba bayebi ki bangonde babanda koboma, bangonde ba masakraki. Yango bateli bango condition wana toyoka makelele kuna te yaba Frank o bo violer o bomi bo piller tout ça toyoka ngote. Donc quand yebo yaki bokotaki na bamboko wana makolo. Bobi mape na bamboko wana na makolo. Na ebisaki bino, je crois, ezaki semaine oyo. Na ebisaki bino, je crois, ezaki début semaine ou bien semaine passée. Na lobaki, tango ba publiaki, communiqué na bango ya retrait na bango na Bukavu. Na ebisaki bino place oyo. Et communiqué wana eza vrai. Ti lelo ba contredira ngote na communiqué mususu. Malgré ba intimidation ya moi ba tuna bango mike tout ça. Oh eza lokuta tout ça non. Mais bango moko est-ce que bino mona so communiqué mususu na signature ya bisimo eza te. Mais ba signe otozo mona eza ba indice ozo la kisake. Communiqué wana eza vrai. Retrait na bango basi ba signé yango. Sortie médiatique à Kabila eza pona kopesa moi espoir na batu tout ça batu na bango ba continuer bitumba na ndenge na bango. Kagame ça lave maboko. Parce que M23 sans les RDF bazo représenter eloko te. Alors na mboka kimpese ba bâtiment nyonso o ezalaki occupé na ba Rwandais. Nyonso etikali vide. Bami retiré na ba bâtiment étatique nyonso wana eza abandonné. Nazana video moko awa ya population ya axe Masereka baza ko célébrer retrait ya M23. Babimi na balabala ba improviser manifestation baza ko yemba bazo manifester joie départ ya ba M23. Nanga tango kotala ba video yo tango kolanda émission yo a comprendre que ba congolais babano linga bangote. Nanga na banda komikosa ke ba zone o za sous occupation na bango eza na kimia ba congolais baza na kimia bazo zola biso ba rwandais ba ko sala manifestation awa pona ko senga na ONU à soutenir M23 na bamboka o bango baza ko occuper. On y a comprendre que population ya bamboko wana baza na isengo ya présence ya M23 na bazone wana. Lokuta bandeko wana bisoni to sola na bango balinga bino te. Tala kaka retrega ya muke population Masereka babimi na balabala bake ko sepela. Alors nazu ba question ya bandeko belo ba tuna ngai Frank siko bazo mi retirer na bamboka Lubero bazo kende wapi nazaki na réponse te parce que même nga moko na yeba place bando kende te na eko zo réponse lelo na Tongo on m'a informé que bazo mi retirer baleki na Kanyabayonga ndesika bazui ba transport ya ko kende Bunagana bazo songa na point de départ bazo songa na Bunagana bakenomi concentrer kuna po bata la place nini bakotia bango na cantonnement. C'est ça. Parce que bakolonga mbala moko place wana bakeno Rwanda be Uganda te bazongina na point de départ esika bautela bauta na Bunagana bazonga ne na Bunagana. À partir de Bunagana nde bakoyeba côté yako kende